Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualité, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Aza lukuta moko ya kosakana te mama. Zona autant ya s'occuper non na ba fesse no dans ba tel tonda ma palata. Et puis nous wali soko poti. Oh Jésus. Et aza bon mbika. Aza une belle. Tout nanga ta na côté dans na bimisi. Obili ba tsema nteka likolo fande le couche. C'est dégueulasse. Yango moni mi kozwana. Nandimi bona vérité la lobaki que non. La belle syphilis. Yé mutape sango. Ouais mais c'est que uta. Na kokangisa ndenge ngala sala ki pona kate ba réseau ya kisongi songi o bande ko sala. Na ba madame na ngai. Soka zalaka mutu na biso. O ya swanela ka batu, abundela ka batu. Mais Karina non na sala ba mission minene te. Ouais mais kimi lo kimi sai. Emisa premier soin. Abi na penana bino na biso mama ozalaka na biso. Le padre n'est pas boyo na yo muta zwa yo kuna ya dada mutalo baka batsaka ozalaka wana. Le padre zwa tangu kaka émission wana kaka beta tout kokima yango wana soko za force comparé na Karine mokonza ya na kana yo place ono lo bosiama soko alaka bena muta mouvement ongo yebisa biso ya ndeni oya kana nga mnalaka ya kota te tala siko babiloko ndengo mais osoki ngalo kende ba batu nga poto on obiye voix sala na sima mais oui pour longola bilamba biloko wana bomona la tsaka boy wana amila telango afa caméra QQ ayebi ko tambola tana tanonde atambola nde hein eloko makwanza wabwaka ngo ndengo wana te na mapalata otena luka fi moko mame mili bayebi so fanda na zelo mona okesumbakala te mo ya na kantine kino mobali bo zo comprendre oyo ngala lobi eza na ngaka première chose loka likolo et puis zo bananga maka ozwana nzote ba poil pe solo na lati lamba donc pour moi ba poil nga seko kateke mo forme ngo po mona ngo c'est ça qui fait Zambe nanga c'est ça qui fait ameka ka me Solomon na yoga Solonia soso bien ba poil on sera c'est azali ko caresser azo kata ba poil kuna na yebiso somo kuna ba poil mbiko tellement la mto borel. Voilà, bonjour, bonsoir, la Nabiso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin et Panda, leke, balobi, on est ensemble, il n'y a pas de souci. Donc ça là toujours mon salabi Congo Liziba puissance et Congo Liziba actualité, Congo Liziba toko kendeka maramde kendara. Yo na bi simbo te vraiment na ya papi le roi la carte limitée formule ya suka bilanga yoro. Soko moni ya papi le roi za bimana gouvernement mobimbo mona José Ndombe Showman. Parce que bi HPR do moni pe junior musuku prêtre la bi ndeko boss za boss pe na bossa TV na si ya Moulex aigle noir si ya Moulex aigle noir pe na bossa sutra bi ya da chichi bolobi li bange solo la makambo esola vraiment et ça là yo tko bangisanga et ça là toujours dans les bons et qui ndaka toujours qui to babi to ça là toujours ça là to kenango toujours et qui est toujours bien babi to ça le na marque house Kim Jong premier on a comme option oyo bigara dans un âge Jésus de Niance les padres modernes. Je salue tout le monde au occasion hôtel à Kim Jong premier. En tout cas, les gars, plaisir à trop nous au hôtel à chaque événement. Et puis que voilà, songi. Non, boy. Boy, bagi to Robert l'académie des beaux-arts batandi biso ba mulongo sombo. Yango ye pour na tester on teste tout. Et tag on a déjà kuna soda di kaka Kim Jong yango moni na buka na tête on lisango me pesa melinga pour na loba. Donc ba tout ba hôtel na pesa nous à travers le monde. Ah, donc Kim Jong premier guitariste ya boya salate otuni no kecho te kecho kela mais misana ngambo basela analyse dans ligola kecho basela analyse kecho na zala na liwana bango ligola analyse te kecho bata mindele ya mindele te kecho bomilanga makambu na biso ligola kecho basela nga analyse mais ils ont mis ça dans la table on comprend des fautes comme ça te ka biloko na yi même tele bossa là tant déjà artiste na lobi ba artiste wana siko ba koma relax ba biloko basela nga analyse pour na kecho oui en tout cas dudu kamalandwa ebité ya dada mwabana makambo lugela nga na monde o ba die so la monde in London na ebité na lobanini ba laskoni munza donc ndenge sa wana en tout cas lelo to l'académie de Bossa en tout cas bon mon spectacle pour na ebike to beta biso moko te lobi to mona ba petit frère musuba roya wana donc lelo photo tika et carrément moko boya munene pour ba sentir que non les padres longueur d'enfance
artiste très expérimenté. Oh mon Dieu, l'expérience compte. Il y a un moment où tu regardes, tu sais pas ça va tout bas. Non, au moment où je vous parle, bana poto bazar. Les festivals. Donc tout ça na ba gabé to koni ba uti ba bundes ba lia. On s'en comprend. Tout ça na ba Bless Domingo Fashion bazar, tout ça na ba le banani. N'échappe plein de grâce. Monter la perle noire, tu as la poto et belé bazar. Donc, la kuna d'événement, tu as tout à l'heure, nous, morning, na outil balance. Et on attend, on a coûté dans la cafouillage, on a habité. On a solana, nous, makambo, to lengeli, pour mon calamité quoi. Voilà, tout le monde a calamité, na moni, batolinga qui finit pendant les gâteaux, balobi, banatu à Turquie, banatu à Istanbul, avec nanga valimba, na peso à Moteskozali, Selema ngaya na peso à Moteskozali, berlo tumbabino, tout la linga blotro. Tout le monde a banni sur séance à studio. Nous sommes parmi ceux qui font des chefs-d'œuvre. Donc, chefs-d'œuvre, c'est déjà bien avant. C'est-à-dire, tout le album de Sundoli. Non, l'album est très efficace. L'album est même en Russie, orchestre est mort de béton en Russie. L'album est au Cameroun, au Yaoundé. Dans la image à solo sur Bibi Batizer. Bafani na baonie. Bah image sur ba koti na fait rigole la TV officielle. Bah au monde a bena ba image déjà. Ba teaser de ba fani ni ba monde ba tozo le la nenge monde zala ki nenge monde zo oyemba. Donc inutile resala ba mauvaise campagne. Maintenant temps et coquille makambu tout dans les bons. En tout cas batu balinga rabiso baye ba que non album na biso ça négligé pour ba clip nous souhaite sikali. C'est-à-dire qu'il faut baser des clips à la réalité, des clips à Kinshasa Makambo, des clips à Rossignol, donc des clips à Elanga, donc des clips à Nzemboloro, il y a grand point de Pito Lukaya, donc des clips de Belé, mais récemment, quand on a eu ça prochainement, il y a que non, officiellement, tout ça, il y a guide digital et landinga. C'est-à-dire que non, on néglige l'album, on doit maintenir malé, mais entre-temps, dans la scène, on doit calmer la batte de Bilo, on doit damer l'objet. Parce qu'il manque. biso tozoloba lisusu te tozoloba te tozopesa badati te omonaka pas tosipi mokili et puis voilà mais bato bazomona déjà ndenge masolo ezokende kitoko studio makambo tout déjà tobandaki bato bamonaka biso tosalaka bami na biso batala biso na baréseaux sociaux oyo mpe tosalaka bango mingimingi na bawhatsapp batalaka na bastatut nde bango ezokende donc ezoleka kitoko makasi bokoyoka biloko le padre asali nalingi obenga album international te poso na bengo international. Donc, on a la même chose de musique world, musique y a la musique. Si on tindi partout l'extrémité, nous sommes quota. Au commission mondialisée, on pense qu'il y a international. Donc c'est ça quoi. Voilà, au moins de l'autre, au moins Karine Mokonzi, Abiso, Abino, après me chanter, après me croire, laissez-moi tranquille. Mon carrosse la baronne, non il banga na oti, non il banga mundele na kati mundele de yora. Non, il libère le temps. Single gaillard pour les réseaux bimi. Maman est là, t'as la vie dans mon balamoko. En tout cas, félicitations. La fille qui cartonne devant toutes les filles à la média. Leader na bango yono bango tout basambela pour battre la yo. Il faut le cas moto yo rana Karine Mokonzi passe à la boue donc ben Lili. Ben Lili ba bimé belé. Félicitations coup de chapeau. Bakanzi qui sont bakanzi Madi Jarafat. Oh laisse-moi tranquille. Et on laisse-moi tranquille. Et on va pas tirer biso kimia. Voilà. Qui peut nous faire na bino. Bon nous rassisier ba douter au ça analyse. Ku fa li comme ça. Et comme toi. On va chercher comme sur mission les gameplay. Ba yo ça, auto ça nazi pour les missions na yamba ki na. Ah bon nous va sujet, bon tinga ko diembela. Ba batika ko diembela toro qui est toujours en actualité avec un retard va mingi parce que vous en a concert. Oui là concert. Voilà déjà yango. Et biso auto ça là nous ah avec Freddy so qui a relexé la biso ngo. On a tenu comme ya concert mo bo yo bimane ke yo ngana ke c'est biso qui bimane kaka obeteka na toilette et là moi vite fait na toilette mais ya bien ça ko bimane yo très bimane na président. Il y a moi so arrivé ex na moi si il y a moi si moi fin rapper faire mingi voilà ex na. Oh ouais bien moi so. Oh le mari angola. Hein? Voilà biloko limbelo zo benga ba ex. Eloko limbelo ki koso ba benga ba ex te eloko ki koso ça ki koso. Eloko wana balongola o même bati tout ba kitare tirette kio
tac au bibi le rhum dans sa petit bête voilà ba biloko ou melato longo li forme 4 tena maeli voilà biloko tena maeli o tena maeli te donc voilà farata donc faut kumbe ba côté bomo nzena bino frère ah sale garçon maman na ngai kablo ba mbongo na ye maman na ngai expliquer biso nous avons la relation sur le en tout cas bato ba nanga bolo nanga très attention na maman Emily au moment où je vous parle en tout cas maman Emily o sa lukuta moko oveza kaloba o lukuta. Premièrement, je la connais même pas. Je la connais même pas la fille. Au monde, il y a une tout d'abord, conseil na opesa yo. Tout d'abord, occupe-toi de tes fesses. Oh. Occupe-toi de tes fesses. Oh, Nzambe, qui est rempli de telles tendances ainsi que de mycoses. Vous comprenez? Moi, je suis à vitesse de TV. Azala bureau et makamu na ngami balé na bota na robana. Azala na kamwa coïncidence à bureau. Omoninga ngai kamada basi nozo nazo te azaba bureau memela bango ba sac. Soki lembi kabelo longoli apesi. Atambola sac yem ta simba pesa ke somba crédit. Azaba bureau ya mame million nako. Tala no ba mi 600 na za relaxer na lukutana na si. Ala ta talenté. Aya na talent faire émission. Donc hier, à Bilor on a ça qui sort une émission en Fungoli. En ce moment, on a solo ndaku. On a plusieurs ndaku. On a cette émission là. Na madame Souzolo. On a ça dans le palais. On a appelé ça madame. Madame nanga. Le métier là, auto botte moi. On a ça la Facebook. Facebook nanga. On a auto changé à 6 jours anniversaire. Bah au monde là, fille accompagnée dans mon mina nanga yeko. Na auto longa ba tout dans les réseaux sociaux. Bah bien que Marc House. Atia oya na affiche ya ngai affiche ya ngai tout nanga yoga nanga na zoloba oso comprendre yenenga sa wana sikoyo eloko sala ba bete na toilette so biso ezani akoma ki sikoyo ko surtout na mère ya ba paso na botana na France oui azoloba ba kundela nga mona petit nanga boni no lukuta ya liboso ngai ton no ye fasiki et pas ex maman moi nanga mokobo nazo ya na range non non védier luxe donc nga no ya na range mutape nga range wana eza patron nga donc toujours ba guerre ya solo patron nga mutape sangai patron nga pesa ka na yaka siko ko joa ex wana n'école na institut kuna na yako bende soki na bendie oh tozo kota na carne ebiso na mona fille moi mata solo na kata mutuka na ebiso laisse tomber oh bite talaka voiture soit climatisée soko d'air. Excusez moi be mutapende na biso ekanga kabina ni na la obligé la kitsa ba parapluie tout na kitisa ba parapluie tout na tena sima na ebisi mutu ala na ex na ngana bisa akita o te ato kitashi se boso na tune mama okende wapi o te to ke kati e continue sur na mona na kita bandanga na bande ko sionner aboya ko kita na mutuka para premier jour na mona ye ngana mena da Philips. Non mais le Philips n'a rien arrange n'a reçoit mon ninga na range hier là na mobali moko ya katana na vélo ya reçoit ngana ya na range kuna na reçoit chaque jour na range ya ko diembelanga staff vous comprenez yami balé et comme maman moi na musu ya poto je mona ye le solo de maintenant ya ma campagne le solo le kuta ma campagne na la Kota Marioté na la vitesse que na la marque na Kota Marioté. Maman mwana nanga wana ya poto wana na ebisa yo ye azana lupangu na na ma campagne kanga mina vie na biso moko leader akuna oji msuba regresser nga ngala mo violer territoire on se comprendre na ma campagne kuna na côté ya ba grand prêtre Caleb on pense côté moni grand prêtre Bubulu Yondela quelque part wana obi na okuti wana na moni siko mystique oh mais on est nini côté l'autre nanga kuna na mona gaye côté l'autre mususu na mona gaye qu'est-ce qui se passe quand on est sur ça azala ba biro na bango ndo bango siko chose étonnante oui ce qui a créé le tellement yebi obige tellement yebi siko ndenge sala wana oya nga mikili wana azalaka na zuwa moko ya makasi talaka panzaka parapluie à Chrysler maman on lo ba donc eza ba vérité moko réelle vous comprenez na ebisa yo afunda pas moninga na facilité po yebige wana ne momi normal ado funda oya sa momi do ex na ngana do bota na poto esika zwaka ba kabelo ba sapeto ba bloquer pa na Facebook poko senga ya nyama na bisa yo tokenda jour mususu na ole kanantela na mona ya fanda libanda zo mela niji
libanda na balabala na GB ni koka namoni atelinga pesi ngambote na pesi ngambote ozela na lobi o ngalo to solo te o tem sangala nzela na bu lili bu na accélérer na leka mama ekebe nga mutapoto abenge eksena poto na monie na mwasi buka métis yo rappelle avec wana mwana zolo banga la kufela na yem ta boma mwana wana ata sorcière obiti na boma ye no yo boma ye ata sorcière oyebelo ka sala abenga momi na nga o moninga na mwasi na kati hotel biloko mo ndenge wana momi à l'époque wana aza na zemi ya 7 mois o imagine zemi ya mwana na nga ya 7 mois tellement momi wana donc na biso ala mutema ya kana makasi obige akenda na aéroport asala makambu brisque aya kolandanga momi akanga bagen zema 7 mois mundele batutu baotalanga bana poto po yaza rien na droite avion mo te ya bien kende ozo comprendre maman mwana nga akanga bagen 8 heures de temps likolo a étouffé mwana to kita po ayebo bu akita brisque alonga na njili Nabima rapide, oui, Nabima dans son momie. Qu'est-ce qui se passe, mon mère, fâché? Nabi s'est quitté, c'est ce que mon mère boya au kita. Tension na endenge mata. Et puis na flat tout zalara na place na bergère na et pas venir biso Claude Maluma. Vieille bim to bomanga kuna. Na flat on no fanda. Oyebike mbala moko efungola momi kol. Mambo na oloba awa do yé à la base yelo wana. Tokenda hôpital ngana oyebisa yo bato ba mero ba kutana ba kawana ba yebi biso to beta presque une semaine femme alala makola likolo po bazongisa kol alala ka boye nyoso likona etala de grand lokuta moma kita tinde to mona to kita docteur abenga docteur ayebisinga que non papa nyoso to sali kol ezo répondre te zo simbate ezo senga fu ba bimisa ye bo batana couvese Nathalie na protéger madame wana ex wana à l'époque na signal d'accord docteur à sala bongo to monaka ba bimisa mwana bongo 8 ans ba bimisi mwana ndeto kendaki côté mwana ndenge mwana bimaki na 7 mois et ça te que non maka uzboy soka liaka ban ozo lokuta ale mwana yako kufa mwana avant kutu mwana azo contre-temps na biso soko yeba na hôtel on était interpellé biso na ambassade de France. Tant que tu as côté makamboza boy balobi et bani nengani ni français boy obimise awa na eto azali boté là qui ex on a problème ti yo mona l'ambassade wana bazwa biso en charge au monde comme place oza quelque part so pousse du kuna mutazo ki biso na charge da ambassade ya France tala niveau ba pulunga na beta apesi biso place alingi to za te musika na côté moi na zo traitement pour moi na zo traitement tongo 10 heures 3 heures, 16 heures, 18 heures et puis 22 heures. Dans la devoir en Nengwana. Tu as 21 jours, presque un mois. Au moins, dans la salle d'opération Nengwana. Si au moins, Nzambalinga guité pour place. Babotsagi couveze la guité. Balobil est fait à minute au longo la qui est mon pépé. De bateau babotaya botata dans le sita. Abotati. Hein? Abotano te sauter nos fesses na ego. Ah non, ils sont petits. Balimbisa wa bota. Azali soko poti mbika. Alobi na belaka na lingundu. Kaye mutape sagati. Kaye osana. Na siko na lingela kaseka la toilette yelo kene wa. Kotika ka la biloko na diembela ka leader hôtel leader ka bimano solo yaba na olala na lilimbui. Na ngola. Azali na hôtel 5 étoiles na président. Soko bengi lilimbui na ngola akobi misono ba vidéo ba likola mbetu et puis asuba chaque jour. Oh mon Dieu. Donc masuba na la soka subi. Alamuki malembe a s'échanger à une lilimboui tindiga ekota masuba donc on ba jemo ya kala sera bato wala na betoko yango moni ba ten tendance ayebi yango te lingi o ma palata donc asama palata tuna batutu ba bimaka na pourquoi linga ko lokota mpata te lokota mpata pour lokota mpata ne sala ba yo opéré lokota mpata linga ko lokota tous les nord ba bimaka na lobane pourquoi boya ko lokota mpata nalobi nga sikoyo na betere eloko kikozo
pour la casser au moins moto no funda toi yango pesa nga infection na oza na raison lobi na zoka syphilis yo moto pesa yo moto za donateur distributeur la positif te mais quand les gens na beti ba poche de la tango santé azwara heureusement Marie ya Losago toza la bonne santé maman na ngai azo leka na télé pour na kokosa bato et puis yo na kuna mwana yo pe na esika lobi ya kitambo papa mwana ngaza français ozo tuna na mwana ngote o tuna na mwana yo zo loba mwana ngazo loba na zo tuna na aza français aza congolais na o ba kunde ba ga luka mongo pa mwana matadi carrément faut à la français mwana matadi ya kundaye matadi ba ndorla matadi na fingi bino te ba o luka ba memanga soki ndenge nini nazo loba ka paramètre matadi eza bien yana ba noko ezala makambo bien mais yana ba noko musu ba mo si yo ka naso comprendre été alors souci wala ça orchestre kenda kuna ba niatana mo ba fité donc aza siko soit fait ya niama donc a mutu moko mampuye le gars na bankema yango mo likamoko mama soko bibi na mubali ube mbala bima ina yo mais c'est la mobile yana beta tango ga bima lo ke mo soko ma ye ya bima nanga siko ngala zo lo ba yanga zo boya boy azo ngala po aye ba ye ngala ye bien papa parce que ndako na ye jamais de la vie atinda ba photo alo baka o na ngola kisa na ko tsaba audio ba voice atia ba audio na ba voice ba yo ka ba voix ba et puis voilà asa lukuta et puis l'orchestre atika li ko zale lo côté prévenez yo soi-disant oh alors attaché de presse na biso to luka était muta benga et doté ya dada obila ya dada fille mo déranger ba matolo et puis voilà ya dada boté wana sala wana na bito yemi était o te maka uzi ya dada mutu alobi ya sala wana ko sala wana ozalé na ba guerre na Karine Mokonzi ayaka ko interview papa le fait na kana o soit disant yo so kozalaka force abimi est-ce que ya tikala ko sala mission na wata à l'époque tant on collaborer bien na boss live yo so mona o mona sala mission kuna siko azo ko so ndigego on ndige yeko atikala ko zana biso na biro yo tiko zala biso na biro azama mbebelo obimisa ngo ebite azana elokote et puis nazo bakisa jour moko alingaka salanga jour babetsaka zoro mabiala comment jour wana ba préparera batu batindi sikoye jour talaka sala anniversaire na wenzi na lupangu wenze lupangu nebe toilette libanda ozo comprendre bien sûr ta la place ofanda ba yebiso bena o luka nani o tena luka fi moko mame mili ba yebiso fanda na zoro mona ke sumbakala te moi yana kantine donc amu tuna la sumbara wesa libanda nga beti ça no degré ozo comprendre basala ba chez moko na anniversaire wana ba betisaka mutu na biso akangama nanga na téléphone na anniversaire on biso bende dollar boye ngana la muta sensation ozo comprendre na moni muta benga na tongo ngape na biso na zoko ya abenga la 12h na biso na zoko ya alo insiste ka oya na benga la 14h na biso na kozala kaka abenga nga plus de 1000 fois siko butu yindi bat bakote makauta sabia yindi yawo yo sala bien na biso na zoko ya ok azalaki na consigne wana na liste et puis oser que non abenga koto royate bato kana basalo boy azalu kuta moko ya kosakana te maman zona autant ya s'occuper non na ba fesse no na ba tentonda ma palata et puis nous wali soro poti oh Jésus et azali bon mbika azali une belle tout nanga tant na côté dans na bimisi obili ba watema nteka likolo fandele okush c'est dégueulasse yango moni mikozu wana nandimi bona vérité la lobaki que non na bela syphilis yemu tapesa ngango ba mesika uta na kokangisa ndenge ngala sala ki pona kate ba réseau ya kisongi o bande ko sala na ba madame na ngai mais afunda na madame akisasa te po yemi kuna terre ezana ote ya ka copine a intéressant mingi na o ya poto ba bloko combien de fois mais ninga na kambu ndio répondre parce que il faut répondre kaka non c'est là bisa mamu nazoloba na yo azana eloko te rien que des mensonges soka zalaka mutu na biso oya swanela ka batu abundela ka batu mais Karina non la sala ba émission minene te oya kimi lo kimi sa émission premier soin abi
nga penana bino na biso mama ozalaka na biso le padre ndenge aza boyala na yo moto azwa yo kuna ya dada moto alobaka batsaka ozalaka wana le padre azwa ntango kaka émission wana kaka ebeta tu kokima yango wana soki oza force compare na karine mokonzi aya na kana yo place wana olobosiama soki alaka mpe na moto mouvement olingo oyebisa biso ya ndeni oyo ya kana nga mnalaka ya kota te tala siko babiloko ndenge wana mais aleki na tv afandi rien que pour faire du mensonge na ye biso ya kosakala te nga mona tali ye nazo koseka omoni yo na oza wana donc oyo kuna oloba epuis eloko mosusu alobi na nga keno Kim Jong ndenge aza boye alinga osala émission na ndako te mama ozala ndako tosalaka libanda nga na kango na ye tosala mpa na yo mais otinga libanda alobi nga balingaka te sa émission na ndako premièrement na oyebisa yo omoni bashe babengana ko epa Oscar Chibangu, Joël Chibangu, en Afrique du Sud. Oui. Jour moko na uta Ipen, a benga mission. Yé ma même il. Ma même il a benga mission. Nazo boya nanga, a ke ko funde pa ya dada, do muta sale bena, a tele mata micro na bangola et ya dada président. Yé dada benga allo, Marc. Mendenga nini? Même mili bana tinga benga oso compliqué. Na bi ya dada to sale. Wa dada benga ma même il. Baby. Ma mili bana kala wana tu na bi ya dada na lemi to sana mi to semaine azo yeli sudo sana o te sala na na kuti kuna obi na okota to koti ponga na rendez-vous na ngai yo benga brusquement na rendez-vous na ngai poba masana nga na makampani kuna mambo na oloba Oscar Chibangu kuna alanda tanga landi siko nga bande mission e ba jeune ga il faut na se changer te ba jeune ko kota na ndaka batu soki yo ga hotelemi abandi olata longo lamba tsabu abosani ma palata et puis c'est dégueulasse na ka d'après ta benga abi fio salité abima ke lata bilona libanda na bise mama miliaka kende ko lata ngona wesa libanda so mona ka mission mo to sala kana eboye to sala ka libanda ya lupangu ozo comprendre et puis ninga zawana Kim Jong nana mi tuge bele na sa musona na sala carrière kitoko azo ganga o mutuko kosta somelo pola Costa Goulé, patron, combien de fois la couture? N'abissé ya salo kwa code na binote akitsa bino bakaputula chaque jour akiparate na makwanza na bani na niataka yo katoleka kote wana ya kiparate niataka n'abissé kuna aza au marié mais ba fidèle so batinga moko eza yo wana patron Costa Goulé vous comprenez alinga biloko wana te ata mukete to ça de mission libanda côté ko dumbongo koloba te po oza bureau ya makango na ngami. Mais ça dit pas sinon je regarde derrière na yo. Ce qu'on y attaque na yo te. Nga ko ni ata wana ezalaki pona a c'était. O kanga mu na. Na kanga mu noko na ndenge nini keno soka moni nga na makambu afunda ka lisusu te. Ah yango ko ni attaque. Yango na ni attaque na kutana na baso depuis si wana zolo betaki ngai. Oui yo muto peki nga na ndimi. Mais c'est la bi ke so ça émission boya ko répondre mamba kano eza mamba kano ya misatu lisusu. Ya misatu. Ya misatu na obagisa. Po azo ma solo ayebi na kobomela ye azo betango azo balusango sima babe yo zongi sango na yebi so li solo zo bete hôtel Lutu hôtel Lutu c'était la même chose na onga na osala masananga mo auto bala mo na tanga komone za te ala na Montréal mo na tanga komone te pe o c'est les perturbations na yebi sa yo masana bela ga normal azo benga masa yaka depuis na komego za te na hôtel Lutu bani yele una bingo se yeba benga be mission ay ko sida kaka na ko bona te abenga be mission ya tsa soneri moko bo so inga lo kende ba batu nga poto ona obiye vo sala ga na sima pa lo ngola bilamba mais oui pa lo ngola ga bilamba biloko wana ko mona ka tsaka boy wana amila te la ngo afa caméra QQ ayebi ko tambola te na talonte atambola nde eloko makwanza wabwaka yango ndenge wana te na mapalata oluka na ose soigner osoigner na corps na ozo comprendre naye biso aza na bavitese moko masana siko tanga bengi nga na bi mais nga nde ozobenga nga boye pourko obenga nga baémission briske so olingi obenga mutu benga mutu ata 2 jours avant marka ozu jeudi totourne na ozala na besoin na yo obongama yo bengaka briske pa yebike parapluie na ye ya dada koloba makaus tokoyoka ya dada patriage ve na biso chief na biso biro ozo comprendre toya na hôtel Lutu mama na nga akuta sikoyo masa wana talaka aloka amerika esengle sikoyo basket ya mystique mutu aosola nanga
yo siko ngaye magazi miso to sala ngobi misuguna boya tsaka bo magazi miso to sala maguna magazi miso to sala nga magazi na sala sima mama milinga yo na za aho magazi za ozo tala te ngai et après banda ko tala akolonga so bilamba mama nanga ayena même système o alongola bilamba oh Jésus o alongola bilamba na ebisa yo masa wana ayebisi nga moya longa bilamba na kati ya te alangi na système na kati obike andima atikala wana ti système wana ko bima ba coucher na yo tika bango na tika mona bima yaka à toilette publique alors on balide moi ne ba karine va to mona ba maître seti ba ba boya na mona ko lingo yali koto to telemi ba bitumba ba elokambe bibaka taka o mona ke no mubali alingi asana mubali fixe ana identité mubali kino mubali voilà vous comprenez oyo ngala lobi eza na ngaka première chose de loka likolo et puis le bananga maka ozwana nzote ba poil peso ana lati lamba donc pour moi ba poil nga seko kateke mo forme ngo po mona ngo c'est ça qui fait nzambe na nga c'est ça qui fait ameka ka me Solomon na yoka Solonia soso bien Paul on sera c'est azali ko caresser azo kata ba Paul kuna na biso somo kuna ba Paul mbiko tellement na mto borel mbiko tellement en tout cas message premier soin A et après ça A premier soin B premier soin C premier soin donc et ba no keneti na Z bato tindo faire nga moni ngale la boy. Moi j'ai joué avec le grand, j'ai travaillé avec Reddy Yamissi. Oui. Bateau dans un album, va cliquer. Ah bien on a la santé droit, flamme kapaya. Yo, Makaous bilo rezate. Yebi c'est Makaous na ça. Olivier n'a bêté là trop. Non. Bon même ça petit dans Olivier Makambu famba derrière na tiga makam na ye. On se comprend. Ah ça l'a bien siga ça et puis voilà bon même c'est ngambu pamba. Bon yiti sanga na motala ka pour moi na bada muluba yebi lokote. On se comprend. Mambozo les awa et ça makamoko boye oh il y a le putain on est démentir bino. Ba tout on a travers le monde. Vous comprenez? Donc nenga ça wana en tout cas ma même Mili et là on a reçu on a tika le couteau ma bé. Azoloba. Tala muta zo beta li solo. Alors bi maka osana da ba tonga gi asala yelo ote. Les pattes zo lugadi di abenga na ye. Yemo akasi. Les pattes muta zo tinda ya finga nga. Oh, soki ye muta otinda nga nene obenga na boye muta tindi. C'est pas calculer. C'est pas calculer. Ayebi etenga na oyebi so yo muta ya na yo kese oyo ya dada. Et puis ya ko kese ote ya na sala émission songa. Atika ko sala attaché de presse ya mudute. Yo la hôtel mona nana leader la biso leader là la 5 étoiles hier ba photo lilimbu ya saline lilimbu ya sabo musema na abibilier ba photo na ye ba sano zane likola mbetu azo kange basugi azo laksene basugolaka en tout cas muto nyoso kokuta la mame mili po atande na motalaka fo meme na sayo côté ba pompe basugola baka o tsa mena be bombike sopana po ngana mona kina olinga mutu msute mona quelques dédicaces na loloba en tout cas ndenge zawana batutu bata biso na Congo lisiba en tout cas moto za awa ya kosaka na délégué tu donc moto yali eko une flamme balamo batali bilili en tout cas batu batali ngo bayoki monkele bo excuse nga mais kelinga bana ki nausée oki mon nausée mbika ten tondat de biten tondat sur l'axini et l'axima palata no solonia soso non, en tout cas, l'émission, il faut qu'on ait moins de 18 ans à la moté. En tout cas, les parents, en tout cas, on a reçu la bino, il faut éviter. Les émissions, il y a les colons à casser, il y a des adultes. En tout cas, il faut que ça pour les mineurs. Il y a des gens qui ont goûté on a goûté sous vous pour le moment mili. Si on a goûté au bureau, il y a oza bureau mais Marasaki donc viro na yebi yoka basaki kabelo na yeso lati koti ba poussière ba pesi yo okangi soka lati mudinda apetela bikinza pesi yo olati okangi donc vino yo mobimbo sala ngo na sima na nga na bokolié ba makamu na ba bokolié ba bokolié premier tour ya so dédicace azo ke concert papa façon zelo déjà dédicace donc dédicace na nga tout d'abord ça na Berado le prince de Zamunda papa na Warren Doudou Kamalondwa très mystique
opesa mbote na Junior Katombe na Rissi balelagi mingi les patrons Costa Couleur les seuls et l'unique de Yamboka azotalanga Raoul Machoupe merci pour l'anniversaire na monaki bilili et puis na monaki systématique et ça lagi bien Willy Chungu de London ozotala Kim Chong premier eza premier soit la vérité des urnes ozo comprendre et puis na robosa na tel Laskoni Mbunza azotalanga et puis na massa moko boy en tout cas fona talanga komona talanga pe na pesa merci na bato balanga trop babi ya Willy Musheni tellement bon séjour na pesa mbote bisiko zali kuna babi le vénérable les grands maîtres na pesa mbote babi si ya Moulex na pesa mbote bisiko bona venanga si ya Moulex aigle noir bona venanga babi Gastino Mangala depuis Montréal na pesa mbote El Lionel et Kambi babi mais avec Youssouf Senga depuis États-Unis bana tout ya Canada babi déjà toujours ya bientôt là na mois de décembre babi Sandra Kambile ya vu Firenze babi na Leke TV pe bo s'abonner et belé na Leke TV ba film parce que so ba déjà na mois de septembre makamba kitoko zo na sima caméra et mon Freddy Soki ye mutazaki na biso bi Congo les Ziba TV to ça toujours makamba au boy biso sala mukina Leke tu pe notika na ngam de place pour place pour botika ezate mutango monier to do 4 émissions te mutu na kozanga komona ete ozongo pa na moni Pedro Pembele na moni Héritier Mubiala na moni Solange Jouete ozongo prendre et puis na robosa na te en tout cas na boyela ebise Yannick Kaenga a osilika makasi ebike awa Karim na Belgique a osilika makasi po na ngwangula on a benga ngwangula mais o esa émission moko boye et a réservé la minorité donc faut que ça bande de filantes. Merci Marcaus. Dans le bon. Ouais. On appelle la personne Yannick Kayenga parce que vous l'avez il va être ici qui Nicki Minaj à Paris na personne moto monsieur auto linga Kevin et pendant les ketchup se perdanga abonnez-vous semaine prochaine déjà l'émission déjà ya souka babi le week-end. Donc il y a une autre l'intro ba maramusu mais oya dimi oya boy tant pis pour les jaloux mais ça comment moi tourner. Tiens non il sera batu que non ngeza boy en tout cas nous sommes ça la guitare bientôt vous mon intégralité ni les obima concert wana tout au betaki wana d'origine sozo bima déjà quand on a fait rigola officiel donc bon mon ba vérité des signes de concert na biso et puis nous on peut ça mbote ya trop Laskoni Mbunza yebsa Yannick Kamboma makamboza toujours dans les bons aye bagé Paul Zouria déjà dans solo là qui merci check bye Congo Liziba TV pour plus d'actualités, abonnez-vous.